Ba chroniqueur ya Congo, ba komi ba e conscient na makambo ebele. Même eloko tozo mona na misu boy, mais tozo ndi mangote parce que c'est fait rigola. Ça ne fait même pas un an. Batu bazai ko finga fait rigola. Batu bazai ko lobaza suiviste. Ye makambo yo sofali a salaka, yango e mutu a salaka. Tomeka yiko defende kola kisa noir sur blanc ke fere atika la jame kola ndela lokula fali. Na lakisa bino noir sur blanc ke makambu ebele oyo fere azayiko sala liboso. Fali mtu azayiko landela ye. Me ba ambriere ya kurubakuro nifuati bango batu ba bebisa. Ba yaka na lukuta kola kisa tujuke fali mtu alakisa kanzela. Me nakatia video oyo ba verite eza ebele. Nanu soki osombi biyete, soki osombi biye ya Genève te, epi ofandi na Suisse, kota la video oyote, kubenga penga ite. Batu ebele ya Suisse, pli de seti boza kubenga, bozo solola, tozo solola, me antuka na kusenga na binu bo boza kubenga nga, paske bozo sepila na ba emisyon, na ba analize, bozo wakapetan yako, streameta de temps ata banzembu ya fere, banzembu ya bien, bino moko bozolo ba, azana banzembu oyo ezo tikala, banzembu ya fere, oyo boyoka na ba, nona, non, soki ba, ba demi ba nona nefu kuna, par exemple, nini, vita imana, ti lelo boza ko yoka yango. Banzembu se da, ezo date pli de 8 ba 10 ans, banzembu loko la leke leke, eza ko be, bozo yoka, banzembu wana ezo tikala kaka. Alors, bino ba obo sepela kana miziki ya bien. Eza la gulo, eza la guloaz, eza la ba kombatan, ba batayo ya fere gula. Naba melomani ya bon miziki. Suisse, Genève, arena eza wana, place nini, fere ya kwa ya kuvalorize, rumba na biso organik, rumba na biso original, rumba na biso otubenga ka authentic, eko zala representé, le 15 juin oyo na arena ya Suisse e pa ya le padre Ferigola. Alobo kende ko somba babio oyo etikali pli mwe de 200 billets. Billets za ko kende ko sila. Bosa la bola kisake boza vrema ba amure ya rumba congolaise, rumba original, rumba pire, rumba authentique. Alobo makambo ko weli so bat nenge boza ko lobela. Makambo ya double nga nazo bandana oyo tozo mona lelo. Makambo ya double stade. Makambo ya double arena. Nani mutu abandi yango? Makambo ya ba double, nani mutu abandi yango? Fere abeti double, falipe azo kende double. Eske wana bagulo bazako lo bafe, fali akomi maweliste, aza maweliste te, mezaka kandenge yepe aza na posa ameka, lokolo ya yaya mukolo fere gola. Awa nandenge bumona ki fere. Ayemba ki na ba invite na ye. Ayemba ki binye koleka ba invite. To lingi peto mona fali ba invite na ye. Ayemba binye koleka ba invite na ye. Poto ndima ke yepe azako ye, azo yemba. Awa fali pupa akimi teren ya internasyonale. Fali muto soki ye muto amibenga ka international aza incapable ko beta double arena na poto mazo weli sana double stade na Congo place oyo muziki bana ba delekan ba to ba ebi muziki tende ba 10 saka muto akimi terrain place oyo batu oyo ba ebi muziki ba ko jije bango akimi double akiko beta double na nini na Congo alors soki ezalaki bagolande balo baki fali aza mawelisa ndeto komi na ba polemiki ya pamba me mutu na mutu azomona ke fali pe azowelisa donc totika ba polemiki ya pamba tozonga na miziki soki oza sir avec capacité artistique na yo yaka ko prouver ngo na miso ya bato na monde ya lelo communauté congolaise oyo ngana yebi communauté congolaise ona yebi ezala ya diaspora ezala communauté ya oyo fani na Congo ya ba oyo baza ko yeba musique na ndenge ya solo ba oyo ba yebi penza musique ba yebi ke musique ezo tambola na voix orchestration chorale ko accompagner yo ba elema wana il ne faut pas ezanga na rumba
Et puis, si tu as dit que tu as fait rigolo, tu as voix, tu as choral, chanteur de charme. Si tu as dit instrumentiste, pour te confirmer, tu as un peu de ma meilleure chemise, tu as un peu de jugement, tu as un peu de leke. Pour sentir que il y a les gens qui travaillent vraiment si ma affaire ils en a battu au bah ils ont travaillé bah extrêmement tout longue ou en a sika tout qui n'est pas idéologie il y a solo autres à colober la sika bah fan bah tu n'as pas analyste au bah lober la musique il y a Congo ceux qui botali boyoki bah analyste nous n'as pas lober la te bah youtuber n'as pas lober la bah analyste congolais bah moi nous bah ça qu'on reconnaître prouesse force artistique qui a fait rigola. Ce n'est pas moi, c'est Zamoutou. Le Ngamoutou Nazako JGT. Ngamoutou Nazako JGT, mais c'est la réalité. Oto yebi, tozo mona, tozo kuta na mokili. Ba, analyste, on a mis sur confirmer que quand Ferre chante, en tout cas, il est grand chanteur. Je n'ai pas dit que Ferre Gola est parfait dans ma cambounios, mais Oto Zomona na nenge ya musique, O Ezak Bazako présenté biso na miso, ya kibomoto, Ferre Azana avasi moulaï, quand il s'agit de chanter, de faire une chasse rumba, kozala na ba instrumentiste, na koralo Ezako accompagné, ba o Bazako yemba ba musicien na ye, Ferre Azana leve la likolo makasi, koleka, fali ipupa. Et puis, ce botali, c'est que fanatique ya fali, na ba fanatique ya fere. Boko mona pe qualité e kozalawana. Ba qualité ya batu ya fere, ce sont des grandes personnes. Ce sont des personnes qui sont déjà adultes. O ba yebi valeur ya musique. So ki ba fere go la beti musique, musique wana, bango baza ko consommer ango parce que baza, bango baza ko comprendre que signifie musique. Ba fanatique ya fere baza ko yeba, que signifie arti, nene nani, que signifie chanter. Ba artiste a fait rigolo et puis aux hommes baza batu ya qualité mususu so bosali comparaison ya ba qualité ya ba fan ya fere na fali ba fan ya fali baza ba fan oyo ba yebi nano musique te baza ba fan baza wana kaka pona ko embrier masse ko embrier masse soit disant que bango pe baza danger so botali ba fan ya fali ce sont des fans qui ne sont pas bien assis qui ne sont pas stables bazana na komi luka contrairement na ba fan ya fere gola ce sont des fans qui sont déjà bien assis eza ba citoyens au moins na gouvernement ba ministre ba ministère c'est déjà des grandes personnes ba foyer ba para ba tunyo so boko mona pena ba so ba fandi ba yoki musique pena ba afandi alobi abani ko lobela musique e kozala toujours ba papa oyo bazan bazwa deja bazan deja na maturité oyo eza contraire na batu ya fali mutu lokola nana buduga aza une femme aza ko vivre au dépend ya ba vie oyo eza ko kota na chaîne na ye. Mais yemo ko na kati aibi ke awa soki a changer abandi ko loba vérité akokota mai ekokoma suka ya carrière na ye yango bozomona aza toujours na tendance ya kokosa ba gene ya kokosa ba tebele juste pona ko se faire valoir juste pona ko se faire place na pembeni ya bawario yemo ko aibi ke fali tozomona na ba concert na ba répétition ebele nende aza ko gafe azo kende ba orga aza ko gange la batu tomoni na concert aza ba meki ko pesa ye autotune ko yemba ata sokoza na autotune okokende bongo tena ndenge ya yembaki tozomona ba fali aza incapable ya ko reproduire ba nzembo ya studio alive aza incapable donc soto bandiko tale la sika makambo ya fere soki fere ayembi abandiko bimisa mungongo abandiko pompe abandiko yemba bozo sentir ke banzembo ye mutu ayemba ki na studio ba voix faso azalaki ko changer ba voix na nzembo moko da 30 secondes akoki ko changer mungongo 3 fois akoki ko changer ba note ba changer ba gamme azako maîtriser makambo wana très bien eza donc il ne faut pas ko en vouloir na mutu mutu na mutu azana ndenge nzambe akabela ye badon don ya fait rigola pona ye eza vraiment ko yemba et puis il s'est arrangé azala na batu oyo baebi ko beta musique pembeni na ye yango bozomona ba chanteur na ye ba artiste na ye ba instrumentiste na ye azana batu wana split j'ai pas split de 10 azana même
ba même instrumentiste donc ba koma na communion moko boye ba ebi ndenge nini ba komema musique na bango selo voix ya faire rigola selo texte mélodie o bazana nango ba ebi ndenge nini ba kokende ce qui n'est pas normal ya Fally pour pa Fally il n'a pas de style personnel style approprié exacte lelo ko yemba boye lobi kuna ayembi donc po ba zoye eza musique na ye eza adapté na gene na réalité te aza musique musicien kaka soki ayoki koto ezo sala bien akeyi kuna donc comme tout musala na bino ba instrumentiste bo s'adapter na makambu na ye mais tandis que faire aza capable ko s'adapter na ba instrumentiste et puis ba instrumentiste baza capable ko s'adapter na faire gola ba différence yango wana alors na yebi ke ba nani ba warrior mingi basepelaka na makambu na ngate pona bimisaka ba vérité o bango balingaka te je vous assure je vous jure que ba réalité soki nazako lobango vraiment avec sincérité mutu na mutu azana point de vie na ye point de vie ya kopesa na makambu zoleka na réseaux sociaux pona nga je pense que faire rigola aza vraiment bon koleka Fally Ipupa Fally aza na ba capacité na ba qualité na ye ya ko yako créer ba base yako créer ba actualité po ayebana mais quand il s'agit ya kokene na musala vraiment to tie maboko na musala to komi makamba ko bongisa nzembo ku mema mabanzembo na position boye faire gola azam likolo ko leka Fally Ipupa ça c'est selonga et ça n'engage que moi alors bande ko nanga bino batu boza ko la nanga tina minute yo na pesi bino tu bambote ya trop et je pense que boko sepela na émission oyo se bo sepela nango Bobo sanate ko tchaba moi j'aime ba like ko sala bien en tout cas tozo ken toujours ko sala pe promotion ya ba concert za ko beta tozo toza na faire rigolo za ko beta les 15 Fally pe na ba concert na ye malheureusement ba toza ko lobelango te tozo e batenga personnellement na zo e baté soki concert za maintenir ou bien za annuler alors soki e ko za la maintenir na ko za la pe obligé ko lobela concert ango parce que c'était un artiste congolais et nous sommes obligés à soutenir tout le monde. On se revoit très bientôt. À plus.